Shalom peuple de Dieu, shalom libota na nzambe, tika ete nzambe azala na biso, tozwi makomi na nzambe na 1 Samuel chapitre 17 verset 39 na tangi na kombo na Yesu. David seigneur le père de Saoul par-dessus ses habits et voulut marcher car il n'avait pas encore essayé. Mais il dit à Saoul, je ne puis pas marcher avec cette armure. Je ne suis pas accoutumé et ils sont débarrassants. Mais bien aimé, à la Bible, les autres sabiso, David andaka kende bitumba ko bundana o ezali Philistin kombo ya Goliath. Mais bien aimé, David tango azo prepara kwa kende bitumba, roi Saoul, lokola roi Saoul azalaki na somo ya Goliath, apesi na David o ezali bilamba o ya bandeke ko bundana ngo na bitumba tango bandeko kende guerre. Apesi na David po David akende ko se présenter liboso ya Goliath. Mais bien aimé, tango David a lati bitumba bilamba wana, David a sentir kilo, a sentir kilo parce que azalaki na coutume nangote. Mais bien aimé, David a longo le zali bilamba wana. Mais bien aimé, avant to banda to ko pesa nzambe merci to benga présence na ye assisté biso. Merci Père éternel, la belle et la présence na yo o assisté biso o zala na biso. Na lo ba selon nga ite me moli mou santo, enseigne nga pezwa kontrole ya nyoso. Tika ite yo o matangala kita na kombo na Yesu Christu nde na lobi. Amen. Me bien aimé, awa ma komye zo tali sa biso, David itan wa la tue zali bi bundeli, David itan wa la tue zali bi lamba, David a sentir kilo nan zoto me bien aimé. David a longo le zali bi lamba, paska zala ki na koutim na ngote nde kona wa. Parce que David a mis ça qui kobunda na biloko a kiloté na kati na ye, mes bien-aimés. Tango David a zalaki na zamba kobotole kobatelo ezali ba pate ya papa na ye. David a zalaki na bilamba wana te o roi Saoul a pesa ki ye. Mes bien-aimés, na lingina ye bisa biso nini parla. Na lingina lobela biso, soki ozana likambo moko nzambe a pamboli yo nango, continue na chemin o nzamba pamboli la ki yo nango. Kolinga te o bakisa kutim eloko mususu o yo zalaki nango te mdeko. Olukate obakisa likambo mususu o nzamba ko sepela na ngote. Awa Bible zolo banabiso David tangwa meki bilamba ya roi Saoul ayo kikilo alongoli. Me bien aimé biloko mususu ko luko bakisa e ko sala yo kilo pona o progresser na chemin o nzamba te liboso na yo. E ko sala yo kilo pona ko kweisa o ezali Goliath o ezali boso na yo. Me bien aimé tia nzambe liboso. Si nzambe liboso ndeko na ngai, sapuye na nzambe. Awa David a sapuye ki na nzambe. David a sapuye ki na nzambe ndeko na ngai. So ki to lobi to kita na 45 Bible zolo balabiso, David dit au Philistin, tu marches contre moi avec le pain, la lance et la javelot, et moi je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées. Du Dieu des armées d'Israël que tu as insulté. Mais bien aimé, David a répondu qui na Goliath, ozo tambola liboso na ngai na ba arme. Mais nga na zo tambola liboso na na kombo ya nzambe oyo fingi e ka koisa ki Goliath. Mais bien aimé, tambola devant situation yo soza na ngona kombo ya nzambe. Kotika nzambe ki, kwa sosi nzambe ne loko moko te mais bien aimé. Kwa sosi nzambe na kokota esika moko te, kwa sosi nzambe na bokoko moko te. Kwa sosi nzambe ne loko moko te. Nzambe soka pambolo na promotion mosala, continue na ndengo zala ki na nzambe. Nzambe soka pambolo na kopesa o libala, continue na kosale la nzambe. Kwa sosi moko kote, kwa sosi mutu moko te ame mayo, kende mona mutu kingani, kende mona mutu kingani, tikala na makolo nzambe. Mebene me, David a kweisa ki Goliath na kombo ya nzambe. David a kweisa ki Goliath na kombo ya Jesus Christ de Nazareth. Nde Goliath a zala ki a kokwe ya mebene me. Tika ete nzambe apambo la biso na kombo na Yesu Kristu.